wana nani nakomona ye apesinga loboko e Vale. Tika zamba pambola yo ndeko aza pembe zamba pambola yo pesa ndeko aza pembe na ombote ibise
Yo condamné papa na bino. Tala, papa ko ozala ndoki. Maman ko ozala ndoki. Mais soki nzamba sepela ko bota na vie na famille wana, peut-être yo nde délivrance à papa na bino ko sala. Peut-être na nzela na yo nde délivrance à maman ko sala. Toi dis toye bango bala. Commandement nyonso ya Bible. Les 10 commandements de Moïse. Naba commandement nyonso ya la kati ya Bible. Moko lié na promesse. C'est la vérité. Amen. Amen. Moko papa. Bible dit oh ton père et ta mère c'est le premier commandement. Qui au salanini famille. Ko condamner mon famille na bino. Ata grand frère wana a sala makambo azo sala. Yo za mwana nzambe. Zoka ta ya prière pour naï. Amen. Ata grande sœur wana a sala makambo azo sala. Yo za mwana nzambe. Ata mama a sala makambo wana ba mususu omona mama na ye. Kabandeko na ye. Mama ye moko mwana ye moko azo teka. Satan n'a pas détruire vie. Alors qu'il va porter l'été. Et puis, la vie chrétienne, la vie chrétienne, autosali maman. Et si quand son Nzambe a placé yo osa, kumisa Nzambe de sikawana. Kumisa Nzambe a placé yo. Solo placé na kati famille à pauvreté, kumisa Nzambe po ayebi na nzela na yonde a kotombo na famille wana. Quand placé ki na kati famille à bitumba, kumisa Nzambe. Il faut yeba, il n'y a pas de victoire sans combat. Si on a la prochaine victoire dans la vie, tu dois passer par un combat. S'il n'y a pas de combat dans la vie, c'est difficile de vivre la main de Dieu dans nos vies. Hein? Comment se fait-il dans la prochaine Zamba Molayo, mais aux autres n'ingabi tumbate comme Elayo? Ça c'est ma fille. Comment se fait-il ça c'est mon fils au moment où on permettre à makambo na vie na pona nini nabiso c'est si famille nabiso et la famille o eyaki kotika batute boza na kata libomisa nani chaque chose a son temps. Il y a un temps famille ezalaka na se, il y aura aussi un temps nzamba famille akomisaka ngo na tina kosambela nzamba banda histoire na famille na bino. Ata muto makasi azate yo za muto makasi. Muto makasi eza mulaite. Muto makasi asi nzambe na kata vina yo. Tala okolonga na kombo na Yesu. Balinga te okomarke epoki na yo. Baboya te okosimba promesse nzambe na vina. Makambu nzamba lo okomo. Nzamba te c'est notre Seigneur Jésus-Christ. C'est la année de l'année. Excuse espoir. On a papa on dit mais nzamba za la surprise à makasi na moi et puis moi aussi la boété yo peut témoigner parmi ma ko témoigner. Amen. Permettre que nzamba ko kuta lisona mutu moko pe
pe mutu wana a remplir ma désir nyonso ozalaki nango. Oyebi ba relation mosusu na vie ezalaka ya libela te. Nzambe akoki ko permettre que relation moko ya 1 mois, il y a 2 semaines pour que mwana na ye a profiter ne loko alakaki ye. Ta la promesse na yo nzambe akokisa ngo. Promesse na yo nzambe akosala ngo. Afaka ye moko nzambe asosela yo. Tika baokanisa mpo na yo te. Bango baloba o bango bakoloba. Yoza o bango bazoloba te. Mais yoza tala yeko simba na kombo na Yesu. Yebisa yeko simba na ngo. Yebisa simba na ngo pe bandakala. Zala prida. Matif. Lobisa na Bible eba na peine d'histoire basola. Na peine d'histoire balingaka Bible eloba. Paix, Église, espoir, Bible et Loba. 3 chapitre 6. Hier, Machada. 3 chapitre 6. Aujourd'hui, dans le verset 26. Aujourd'hui, dans le verset 29. Narokende malembe. Pembeni na yo, aza très sensible. Mais o aza pembe na yende, otaki pembe na wa. Tumususu talaka erga afandi pembe na elore katelanga papier. Yali nando ka monte. Et puis so mda osenga bik na église, osenga papier na église, mugo muswa osenga mabonza na église. Que dit les Écritures? 2 Rois chapitre 6 verset 26 à 9. Je lis au nom de Jésus. Amen. Maman Geneviève va zongi cité. Je lis au nom de Jésus. Amen. La Bible dit. Yokane la Bible lobi na prière à Fanny alelo. Sur la muraille. Abandaki koleka sur muraille na clôture kanae après avoir koyoka makambo zangi tala mukonzi nyonso soki batba ena loba mukonzi c'est-à-dire responsable nyonso même na kata famille même na kata libota papa mama responsable nyonso ya famille ya libota soki libota oza ko encadrer soki libota o ya yo makambo zo tambola bien te papa ya solo na mama ya solo basanga kimia pour que ça quelque chose na famille na bango mais soko moni papa moko na mama moko bazo bala te bala bazo bonga te ye moko papa olia pambola ye moko mama olia pambola bana ye moko abandi ko lakela bango mabe bino yo papa ya ndenge nini banda ko lakela bana o nzamba pesi yo mabe mama penza azebisa bana na ye bino ndenge bozo fandelanga kala mingi te tokoyoka bino na sango oza mama ya ekolo nini oza mama nyonso ya malamu mama mokristo alukaka intérêt spirituel ya bana o nzamba pesi ye soki esimba te mama sala par tous les moyens nzamba sala quelque chose. Bon natuni yo question ko pesa nga réponse te yo za la mama ndenge nini. Bon mama la bino alobaki nini yo ba ko sente yo to yo robala ekufelo na mutema mamona mbwa mafula kumbundu baparano balobaka nini badijeno baloba nini classe yo ko okende kala mingi te na ba classe yo na ndimi te ko silisa ta classe yango mama ye moko azofuta minéral ye moko azosomba basilabis mais azoloba ke yo ndenge nazomonela yo ata classe oyo osilisa yango te siko soki mwana asilisi classe yango te o noko aza ndoki tala bandoki mosusu ezalaka baparent bango moko par rapport ya maloba oyo bazobimisa likolo bana na bango yango soko oza moboti mami il faut lingo yeba parole nini nga papa parole nini nga mama koki kobimisa liboso ya bana na nga mwana koko peso kanda mevo beta ye fina ya ta munoko mais protéger munoko na yo de peur que obimisa liloba moko pour monde ba esprit et capter yango et comme loi likolo ya mwana na yo ko pesa nga men moko ya bien zole kananzela mais avoir makama makasi ko komela ye nzale kota ki na kati ya ville passe koti na kati ya ngumba mukonza za na kimia te parce que population na ye bazalaki na kimia te moye ye bazala na kimia
eza te. Oyebi soki babenga bana na minerval para azomona ngo normal c'est que mutu wana na koma parenté ato pesinga melte mama pasi bakiselanga men moko ba parent soki babenga bana même na minerval papa ya solo mama ya solo akoki même kokende koteka liputa na ye na po moi na kende classe non na kende atako se ba bijou yango wana to somba yango pona nini pourquoi ba tiela bi nzoto na mais papa do mama place wana mère ngonde balekisa bano na sakite na gambela galerie mongo mwana yakane elamba toza na elamba te yakane elamba mosusu bempiaka ezalaki ifaki nateka bagi idayaki non il faut na ba stratégie ni omoni na vie il faut na ba stratégie na kepena mpona teka ngo na gambela na leki pena yaka la bisu na bina oteka teki me na lingi na somba oyebi soki oyoka eteka eloko ya kopi kopesa nano prite yo kende na intention sombela ezalaka ozumbala moko ide nafungoli mutu moko awa kokenda teka neti na ye oyo eza na combien te ya kobuka yo zwa chenette wana bomba tuna na mesa ma chenette 180 ça 50 mundu kia kangani ba oh pesa na men no amen changa bimeli ngala boya moni zo amen mo la bien mukonza zokende mboke ezalaki na kimia te ndako ezalaki na kimia te moye mukonza azala mpe na kimia eza te bana na ndako balia me yo papa ozokota malewa mbongo na milela awa na pecha kolia te yo papa kote nino tondi déjà tolia lo ganyo ozalaka na kaye moko na zandu na pavillon 4 ya loso na madeso mais ça c'est plus que la sorcellerie. Amen. Kimia te bato yo zo konza baza na kimia te soki yo za na kimia c'est qu'il faut to yeba ozalaka mukonzi toza mukonzi. Amen. Mama tilobisa bi le kananzela na ba problème na mutu mami emeli tango azole kaka boye mwasi moko mboni ye agange Rais Chairman Igwe Mokonzi sala quelque chose yo kanisi ba ya o baganga ka ndengwala babanyango lelo e banda na Bible mama na samoi oyo elonga sika mama ti aganga gide sauve-moi ô roi mon Seigneur Kisangai roi mon Seigneur sauve-moi bikisanga je des promesses oyo tourmate finanga fais quelque chose pour moi secours et nous avons le roi des rois où il se disposa pour appeler sa mission réponse n'a pas problème il y a aussi la mission passe yo siko au lieu oganga secours et pas nzambe yo zo luka secours et pas battre. La Bible dit le secours de l'homme n'est que vanité. Le vrai secours c'est le secours de l'Éternel. Maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Et béni soit l'homme qui se confie à l'Éternel. Yo, on a la banque à sauter.
na bana na nga na fandi sa base yoka base na yo nga na banga nga te na fandi sa base na Europe kuna na fandi sa base na Suisse ba ya Pierrot baza na France kuna ba ya Serge baza na Afrique du Sud kuna ba mama Chada baza na Angleterre kuna ba mama Claudine baza donc yo fandi sa base à bato c'est comme si bato yo fandi sa bango base bango basanga ba problème amen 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 même bato yo zo mona baza base na yo bango pe baza na ba problème o ezo déranger bango o ba lukaka secours pa ya nani ya Nzambe o vient na biso alomba sous terre oh alomba o sœur na biso to comprendre ta comme na ba frère en mer kaka o benga ye frère en mer o benga bo embrayage donc là il y a un frère en embrayage oh mais il y a un problème il y a ça dans votre tête na vie ko ina mutude pour apprendre à réaliser tika si tu viens la biso tika balare comme ya moto sur balare moto yo olia ka pona ni bon si réellement la réserve à moto mo la routine de lango il faut so ngo boaka hein eza la moto mo la routine de il faut opelisa ngo pe moto esika si yo la moto yo zo chauffango la moto yo zo liango ah congolais assure no mara moto likambu na nzala so mutu ampiaka obi yango na fibo ya mpiaka omoni mpiaka oyo balingaka mpiaka te mpiaka elobisaka mutu makambu oyo mutu akendaki koloba te mpiaka ekangaka bato bandoki yango na vi nazosambela nzambe apambola yo po soki nzambe apamboli yo te okozala meme jalou ya yaya na yo okozala jalou meme ya leki na yo okoluka meme liwa ya ndeko na yo po oherite biloko na ye keba biloko na ye eza ye mpona bana na ye onga za tata kulutu undaki te onga za tata mwasi osalaki kopi te na fi kolingaka te o hérité biloko ya bato linga obunda yo moko mpo na vi na yo otika référence mpo na bana na yo ya bato pema ya bato kilo ya yo nde eza esengo yango na bi nzambe apambolelanga motu moko awa oyebi jalousie yango nde eza base même ya sorcellerie. La sorcellerie, c'est dans les jalousies. Jalousie, c'est ma paix. Batu mususu na bakomi bandokité physiquement, mais bakoma déjà bandoki spirituellement. Mais bon pena, tout que des pailles, tout son paille. Et là-bas, là, tu balata on a moi. Hein? Oye bilamba ba soirée ba fête à pourquoi? Il y a la on a kilta dimanche. Yoka. Maman, ils ont la sens. Oh yependa ba velours abo yependa oh yependa ba couleur rebelle yekuna rouge vert jaune atako to molumba oti mbushimai alata ka boete mama tatali bon molumba te atam tetela oti katako kombe o pesa na men mo ya bien o moni nga tozo luka nzambe moyati même na kati église même na kati vie na yo kolandaka makambo bato te landaka makambo ya yo moko kobungisa objectif na yo pa ya nzambe te et puis soko moni mutu moko na kati église abetelaka bato kaka masolo oyo elembisaka bato na kombo nzambe mutu wana aza ndoki je jure devant Dieu aza na sorcellerie mais sorcellerie na ye eza ya kopumbwa te mais eza ya kodécourager bato. Il y a des gens qui découragent les autres mais bango moko balongwaka te ye moko longwaka te maza wana na pas décourager yo omoni makambo ya chaque parcelle oyo tobandango kala peut-être mbongo yango ekoka déjà mais basombaka kaka lupangu te sikosoki otuni yo banda à chaque parcelle ebanda otya combien même pas $5 mais aza konéglige kodécourager bato mamangi na mao yango keba moto aza pembeni nabi keba na oyo aza pembeni na yo keba instrument ya satana voya ba décourageant akozomami kodécourage même libala yango yo olanda papicho ti lelo papicho wana yoka na kombo papicho libala mikie yo lingo pese mobala minene bato mosusu bakanisaka so toza na kati église ndenge asali susuki wana aza pena mwana nzambe keba moto mosusu asali susuki atie pe rouge à lèvres atie pe feste na cravate maye wana kaka pa distraire yo atopesinga mene te na lobi roi azangi kimia olie mwasi sosoli
Alors, sauve-moi, Biki Sanga. C'est qu'à comprendre que Makambo Nazamango, Moutuloko Langa, moi, je peux solution. Exacté. Solution où tu n'as pas un roi. Si tu as un roi, ça a quelque chose dans la vie. Tala Likambwana, Obetela Batu. Tala ne Batu, comme ça, on sujet. Et Sambona au Sambo, Batu Nyos Mayebiki. Obetela Gena Nenga secret, et Malimanda Te. Naebi Sarabino, Makambo Nyos Malobaka, Kolobate. Et ça la souka li pona Koloba. Kolobate, hein? Naebi Sarabino, Kolobate. Car ne veut Kolobate. Déjà, Namute Mane souka les mati. Naebi Sanani, Naebi Sanani, Naebi Sanani. Mais Makambo balobaka loba yo lobaka te ngana zote na bimate oh loba ko na famille na bino lobate kaka kombo na yendo ke na loba et mobali wana ngana mone clarté na biti na landela ka yete yo kanisi balanda ka mutu ndengeni moi sona pena basi basili mibali basili siko yo lingo lukela ye bima na vie na ye bima na vie na ye lukana no makambo vie na yo Lukana Nzamba répondre on a oya yo. Tala ba change mususu pardon. Ngala na oya ngama mambo. Oye na luka solution pa ya Nzambe, mais oye na kati église, oye na kati société, oye na kati entreprise, mais olingi oye ba fonctionnement ya batu nyonso mbala moko. Olingi ba mefuta bango na fin de mois. Bible. Sauf-moi. À reconnaître que soutien naïe, lobby qu'on aïe, il faut qu'un roi akata. Est-ce que le roi akata li kamba mutu pour côté la tonga le roi? On a tout ni roi, le roi des rois. Alors il faut s'il s'ali kamba mutu pour côté la tonga le roi. Ce que sont dimanche s'il s'amène à Congo na Yesu. Et ça la melayo ndengo yo solo bawana. Et ça la melayo. Il répondit, roi yebisiye. Si l'Éternel ne te sauve pas, soki yawe nzambe abikisi yo te, avec quoi te sauverais? ngai sikoyo nakobikisa yo na eloko oyo. Soki nzambe akoki yo te, ngai mutu nakokoka yo ndenge nini? Avec le produit de l'air ou du pressoir? Est-ce que nakokoka yo nakobikisa yo na produit oyo ya bilanga? Na peso produit bilanga. Et puis l'eau et l'obi ata oloni moye nkona ebima ezate. Siko na pesa yo semence. Moi ça fandinier. Roi pas fandinier. Et le roi lui dit, roi yebisi. qu'as-tu? Yebisanga sikoyo. Ozana nini? Elle répondit, Problème na yo zanini. Situation na yo ezanini. Eloko ni ezole lisa mutema mobali na yo. Eloko ni ezole lisa mutema mwasi na yo. Eloko ni ezozangisa kimia na foyer na yo, na ndako na yo. Mwasi azwi maloba ayebisi roi. cette femme-là m'a dit, Roi, cette femme-là m'a dit, mwasi wana zomona ya Sophie ayebisi ngaboy. donne-moi ton fils, Pesa ngai mwana na yo. nous le mangerons aujourd'hui. Tolia ye lelo. Donc lelo tolia mwana na yo. Et demain nous mangerons mon fils. Lobi sikoyo tolia oyo yanga. Mama tifanda na muke. Pesa nga matoi. Mama chise pesa nga matoi. Pesa nga amen mo ya bien. Amen. Pesa nga amen mo ya propre. Amen. Basali li kelemba. Basali association. Basimi bali. Bayokani. Bible lobi boy papa. Batumi bale bakotambola nzela moko te soki bayokani te. Landanga bien. Po batumi bale batambola nzela moko esengeli basala nini? Bayokana. Siko yo o tambola kane boyokana. Oboni biloko yebo mabiso. Toza bana nzambe mais toza na sentiment moko na nzoto na ebite soki sentiment ya bokoko to sentiment ya bondoki. Il y a aussi les sentiments sorcelleriques na kati ya vie ya mutu. Mutu azomona ngo bolingo nzoka eza bolingo te. Mutu ya lingaka yo te ato forcer ndenge nini akotika na ka bolinga yo te.
ato PC super wax lokwa na mutema na ye déjà inayo bolingo pe basomba kango na mbongo te. L'amour est naturel et puis on ne force pas l'amour. Amen amen amen. Kelem eli kelemba bango bayokani eza yakoboma bana bayokani yo yokana na nani yo za mwana nzambe mais entourage na yo batu nyos bazano tout autour banwalere mais suka bakoyebisa yo diamba ezalaka sucre ezalaka sukali bato ebele bakanaka kosala mabe na vite mama nanga mais à cause ya entourage na bango etinda bango pe basala mabe bayokani bango mibale basali alliance basali accord balia bana bayokani baboma bayokani camarade yo za la camarade ya ndenge nini nazo pekiso pena ya solo il faut eba avec qui yo il faut solo la makabanda kuna yo makabanda ko babeta ko pas n'importe qui te ata za pire yo aza ba pire mususu baza ba pire mbebo mais na mutema za pire yo te a se manifestera devant yo neti pire yo pour avoir information na yo nyoso tout le même bagent ya aner na biso so bali bakanga yo bakoki même kokomisa mutu moko camarade na yo bamatisi même na biso oyo mataka bayebi ke ozwaka biso na maternité bungo okitaka na victoire bamati pela na victoire et puis asali par tous les moyens bofanda place moko bobeti mpe lisolo bokabwani bopesani baadresse ya mikolo ya nzela etadama moto oyebi te yo bakokanga yo bakopesa oki ndongi kala mingi te yo moni mutu nyonso na vie azalaka camarade yebisaka camarade ya Jésus na Bible ezalaki wapi on a tout ni c'est notre modèle Jésus Christ pardon ko interpréter te pasteur alinga bando kabola nini kaka ye akabola ngana ma copine na moi na okabolo na ta copine à toi te na okabolo na ton copain à toi te mais nazo yebisa yo soki mutu wana bozana nzambe moko te akobundisa yo ataza yaya na yo ataza leki na yo soki bozana nzambe moko te akotelemela yo mutu mususu kutu aza no papa moko te mama moko te mais bozana nzambe moko akosepela na lipamboli na yo na ofungulo makambo moko o mona penda neti batu na biso mona ozu penda biloko mama nanga opesi na famille mais produire te opesi pa ya ntimba et produire te opesi pa ya nzuzi et produire te opesi pa ya Sophie et produire te mais mukolo otindi pa ingénie camarade na yo et produire na ebito soki mutu moko azolanda nga malamu tala vraie famille ezaka likambo makila te vraie famille eza mutu boza na nzambe moko ataza mukongo yo za musingombe soki boza nzambe moko akosoutenir yo na vie ataza mutetela yo za mongo soki boza nzambe moko akosalela bolamu mais ataza yo mpangi na mpangi soki boza nzambe moko te mpangi akotelemela mpangi amen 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 bayokani ya seki basali kelemba ya kolia bana et puis tant basali li kelemba wana ya kolia bana mama kato mukola liboso basali bon nalingi na tuna basali li kelemba mobile mibali na bango basalaki mibali basalaki que ba relation oyo zo zo wana comment se fait-il pe yo ndongo za wana ba camarade na mobile na yiba ngote téléphone serait sonné tala mbenga ki mambango lokola touré katani alongola comment se fait-il une femme mariée a un camarade au mobile na yebi bangote ça c'est tenter le diable comment se fait-il un homme marié peut ozala ba camarade bayaka na ndaku moi sinon ayebaka ndenge bosalaka na bangote car soka kei o collègue nanga mes collègues ba présentaka etango bosalaki ensemble que ba oroya mbandanda ko sans tenir compte d'orthographe surtout moi si soka yebi nzambe te na ofongola biso monila otika bulobo jomo ka fande tonton te na yeba tonton ki tonton ndenge ni surtout ki tonton yo mona tonton muko na bala ka tonton wana na mola ka ete
salaka na mbanda mateka ayende na sima. Alléluia. Ye banani oyo kosolola na ye. Tant que basali association, c'est-à-dire bazalaki ba camarade frère. So bazala ba master, est-ce que ba ngeba sala association? Siko yo osangisaka makambo na nani? Master no nani? Omoni même ba blocage financier mususu moi na nzambe okoki même pas kosangisa marchandise na yo na mutu o boza na nzambe moko te. Mama Regine okeli libongo na keli libongo memela nga pe sangisela nga kuna. Mama Regine azumbongo na ye na mbongo ya mama Lumweni asangisi. Mama Lumweni asambelaka na église o batongolaka bato. Mama Regine asambelaka na église o bateyaka bato Bible. Mais moi déjà banguna ti. Basa association. Mobali na quitté. Moi ça j'ai engagement. Une bonne femme a coquille jamais qu'on s'engager dans les cambous sans autorisation à mobali na ye. Comment se fait-il yo ok na musala o na 4 super. O la kaki mobali na yote mozo defa kaka biloko. TV na ndako o defa mobali. Radio na ndako defa mobali ayebi. Biloko tu o defa. Je veux mobali wana salaire na ye et mon na lisuste. Roi balié. Hein? Omoni ko lia o papa. Ba côté na sorcellerie. Mais elle connaît le côté c'est pas la sorcellerie. Nalingi moto moko apesa nga réponse. Et elle connaît le côté c'est pas la sorcellerie. Nzala. Manquement cause. Papa pardon na bolingo nzambe. Ata mo côté ka totute. Bolingo nzambe. Eloko ezate. Fuma porte te. Okote sa mabe na kati ya nzoto na yo. Mabe po kota na kati ya nzoto ya mutu ezalaka facile. Mais po elongwa ekomaka problème. Ekomaka problème. Na bondeli yo pardon. Ko fongola porte te. Moso. Ezalaki nzala ti. Boye te président. Président ni ne fongola ki porte. Nzala. Est-ce que nzamba ko pambolela nga yo te na kombo na Yesu? Na binza ba ko pambolela nga yo te na kombo na Yesu. Batu mususu bazo kwesa malikola téléphone o kaka chombo. Oh ya dans la téléphone ya Bluetooth, nga za téléphone ya komikitisa, l'humilité précède la gloire, téléphone à 4500. Mais na muto za 4500. Na yo muto na téléphone à 7, soki ya $700. Soki ba bengi, mingonge bimangandenge moko te. Est-ce que ça va bien mon na téléphone à cher? Allô, ça c'est Samsung L7. Est-ce que on a la présentation téléphone là yo? Est-ce que muto yo o ayambi kuna? Est-ce que elobi que ayambi na téléphone à nyok ya Nokia bakanga ba single élastique? Ata yo moko pena âge na be téléphone ba élastique. Téléphone élastique ben atile lo. 12 000 au téléphone, 12 000. Téléphone vitre c'est panzana au banda ko kangangola ba sparadrap molimo na pota tira téléphone. Est-ce que vous pouvez ça même mourir bien? Na sambeli peu importe les kamba pasi otika Yesu Masia te. Na bi peu importe Yesu Masia te. Peu importe les kamba zo lelisayo o pe ngwata mukolo moko. Peu importe engagé, il faut comme makangu na ye, yebisa ye chef, na ye pona musala, na ye pona kimakangu te. Yoga sugo yo, ongo seka linginga e koma manelongi. E koma magalango pete. C'est moi ça qui ndokinde yango ngo. Au moment ba question musu yo mo mi pesa la réponse. Est-ce que soka lingi est-ce que bana? Est-ce que vieux zoro na ndako akoyeba? Akoyeba na peut-être? Siko nana zonanga mwa musala nanga epesa nga mwa mbongo na koma indépendant nana bimana chef oyo et puis alobi teke to kobima mikolo nyonso ka mbala moko tala bakindoki mususu. Ça c'est la sorcellerie hein? Ça atteint déjà la magie en face de mort sans compte hein? Koti si biloko satana na kati ya nzoto. Basali